Nzambe, mokili mobimba mokumisa yo. Kimbangu Kiangani olongi mokili. Liloba na yo ekoki koleka te kino ekosalema. Solo ojali Nzambe kati na bato. Liloba na yo ekoki koleka te kino ekosalema. Solo ojali Nzambe kati na bato. Ojali Nzambe, mokili mobimba mokumisa yo. Kimbangu Kiangani olongi mokili. Ojali Nzambe, mokili mobimba mokumisa yo. Kimbangu Kiangani olongi mokili. Liloba na yo ekoki koleka te kino ekosalema. Solo ojali Nzambe kati na bato. Liloba na yo ekoki koleka te kino ekosalema. Solo ojali Nzambe kati na bato. Ojali Nzambe, mokili mobimba mokumisa yo. Kimbangu Kiangani olongi mokili. Ojali Nzambe, mokili mobimba mokumisa yo. Kimbangu Kiangani olongi mokili. Liloba na yo ekoki koleka te kino ekosalema. Solo ojali Nzambe kati na bato. Liloba na yo ekoki koleka te kino ekosalema. Solo ojali Nzambe kati na bato. Mokili mobimba miso na bango matali na Yelusalemi, esika yo Nzambe wana Nzambe ofandi elombe, elombe na kombo ya Simon Kimbangu Kiangani. Mokili mososoli ete koja ejali na yo, pesa kimia na mabota manso bajali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Pesa kimia na mikili miso ejali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Loba mongongo na yo tata, loba mongongo na yo. Mindele bayindo bajali kojela liloba na yo. Mokili mojali konguluma mayele mabato masuki. Kimbangu Kiangani oningisi mokili. Mokili mojali konguluma mayele mabato masuki. Kimbangu Kiangani oningisi mokili. Mokili mobimba miso na bango matali na Yelusalemi, esika yo Nzambe wa banzambe ofandi elombe, elombe na kombo ya Simon Kimbangu Kiangani. Mokili mososoli ete koja ezali na yo, pesa kimia na mabota manso bajali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Pesa kimia na mikili miso ejali koluka yo, bamona monene na yo basepela. Loba mongongo na yo tata, loba mongongo na yo. Mindele bayindo bajali kojela liloba na yo. Mokili mojali konguluma mayele mabato masuki. Kimbangu Kiangani oningisi mokili. Mokili mojali konguluma mayele mabato masuki. Kimbangu Kiangani oningisi mokili. Mokili ojali Nzambe, olongi mokili. Ojali Nzambe, ojali Nzambe, olongi mokili. Ojali Nzambe, ojali Nzambe, olongi mokili. Ojali Nzambe, ojali Nzambe, Ojali mokonzi, bakonzi, ojali Nzambe, tokumisa yo solo. Ojali Nzambe, toyembela yo. Ojali Nzambe. Tokumisa yo solo, obongi na lokumu, toyembela yo, obongi na nkembo. Olongi solo, olongi mokili, olongi ye. Ozali Nzambe, olongi solo, olongi mokili, olongi ye. Ozali Nzambe, mokili, ozali Nzambe, olongi mokili, ozali Nzambe. Solo ntango ekoki, ntango ekoki, solo ntango ekoki, ntango ekoki. Mabota masoliki sikoyo koluka kimia na shamba, ete yo mokonzi ya kimia ofandi kuna na shamba. Ngambe ekotona solo, nkamba ekolinga na nkembo, ozana, obongi na nkembo. Ngambe ekotona solo, nkamba ekolinga na nkembo, ozana, obongi na nkembo. Olongi solo, olongi mokili, olongi ye. Ozali Nzambe, olongi solo, olongi mokili, olongi ye. Ozali Nzambe, mokili, ozali Nzambe, olongi mokili, ozali Nzambe, ozali Nzambe, olongi mokili, ozali Nzambe. Moko te akokani na yo, Simon Kimbangu, moko te akokani na yo, Simon Kimbangu. Yo mozalisi ya likolo mpe biloko nyonso, liloba na yo ya nguya tozali kozelaka. Kufa eleki, ozali. Eunwe embazi ebilumbu bya kunwe eyangalala kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Toza na esengo mingi, topesi merci bandeko bautaki Congo Brazzaville, pesi mpe merci bandeko na biso ya Europe, ya Saint Denis, topesi mpe merci na biso bato outi Kin, toyi ebele, pesi merci bandeko bauti na Bakongo bisika nyonso. C'est vrai, ezali mpasi, toye na motuka, kasi nzela mabe, mpasi, tondimi. Toye na makolo, pasi na makolo, mais tondimi koya na Mbanza Nsanda eza na ntina. Tokozonga, bakotuna Mbanza Nsanda alobi nini. Mbanza Nsanda alobi boye: mikolo ekoya, banzembo ya mawa ekozala lisusu te. Mikolo ekoya, bato kaka kosepela na kosepela, mpo Nzambe esi akanisila biso banda kala koya. Tata Molimo Santu, Tata Simo Kimbangu Kiangani, ezali mpona kokokisa makambo oyo Nzambe apesaki biso. Oyoki, eh? Kimbanguisme oye! Eunwe! Likambo oyo na 1921 ntango bakoko na biso bayaki awa ye awa nde ateyaka mingi koleka na Nkamba, pamba te kuna esalaki na ye kaka 2 mois, mais awa 3 mois. Yango nde toye kozwa nzela. Nde napesi bino merci. Biso banso toye awa tozali ndambu te, oyo bazali na bilaka presque tozali awa. Angola, Brazzaville, RDC, bilaka wana toza na yango. Elakisi nini? Biso nde tokosimba poids ya mokili mobimba. Lobi tolobaki toye koteka te, toye kosomba te, mais na, toye na ntina likambo na ye. Mabombami mazali mingi, totangaki ba place ebele. Oyo ezali que oyo ye atikaki toza nango awa kuna na Nkamba presque nde likolo oyo tolukaka. Soki olongi okoti Nkamba omoni nini? Ah. Nga nalobi ke toye kokokisa bilaka. Bakoko bamoni pasi, bapapa bafongoli nzela, lingomba ebimi, batongi yango. Ebongo biso pasi nini susu tokomona? Pasi ezali eloko biso tozosenga tosala makasi tokoma na point oyo ezali ke kolela ekozala lisusu te, banzembo ya mawa ekozala lisusu te, kaka bisengo. Eza boye te eh? Eske tozalaka na pasi? Yango bakotuna mbe mpona nini papa ye alobaki bongo. Eh, toye komona secret awa, tokokisa bilaka, tokokisi yango te eh? Ekasi etikali place moko na Brazzaville, tokosala programme tokende na Brazzaville. Ntango papa alobaki ete kunzulu nyoka oyo akosaka mama Eve na tata Adam, kambo eza na kati ya kunzulu. Ntango bamusicien bakweyisaka nzete wana, bosalaka combien de jours? 3 jours, hein? Hein? Nyoka wana azalaki kuna na likolo ya nzete. Avant papa tika biso, ezala mama, ezala bato nyonso baza kolanda ye, ba papa Bobe témoin, papa Ditelo témoin, bato mingi. Papa akendaki place ya ye moko kuna lisusu atiaki maboko na moto ndenge kaka papa Kimbangu asalaki awa. Yango nalobi tokosala programme, tokende nano na fete ya le 12 octobre, nsima fete makanisi na biso vers fin de mois, fin de l'année pardon, tosala tour na Brazzaville, tokóma na esika wana. Misala ya papa ekwei mingi, tokende bien, tokende te ndenge tosali awa, tosengela yango bolimbisi. Papa aregretaki mingi, abi tata na ngai, mpasi oyo namoni eza ya pamba, moi moi na ngai, butu butu na ngai, mpona koteya kobimisa bato na mpasi. Esika tata olobi nini? Ye alobi Ekosalama kaka ndenge wana. Yango toza komona kokabwana ekoti. Nasepelaka mingi bato bato oyo babombaka makambo. Soki totali na ya Papa Kimbangu na batata na biso misato eza ebele. Soki tofongoli yango lelo moi mobimba na koyoka ekosila te. Ekozwa mikolo ebele. Toyoka yango na ba cassette mosusu, mbala mosusu cassette ezalaki nango te, eza na bakaye mosusu akoyebisa moto akote mpo na nini ezalaka alobi yango na moto wana abomba parce que secret kino ntango wana ekokoka eye kobima. Eza boye te, eh? Soki tolobi bilaka mpona kokokisa bilaka yango oyo tozali kokokisa, toyebi ndenge Papa Kimbangu asalaki yango na 21, Papa Mfuma Longo ayaki wana na 63, basengaka mpe bolimbisi ya troisième fois nde toye awa. Boye te, eh? Bongo wana tokobenga yango nini? Yango nalobi, Mbanza Nsanda alobi mikolo ekoya nzembo ya mawa ekozala lisusu te. Yango toyeli awa, mawa wana esila. Eza boye te, eh? Ah, tomoni mpasi na nzela, pongi pongi eza lisusu te parce que kokende na kokende. Mondele moko ya Tumba alongwe na Tumba, ake na Nkamba na makolo. Batuni ye, batunaki ye: "Pardon, mpo na nini yo osali boye?" Yabi te, ntango nyonso namonaka bakimbangiste bakendaka na makolo na Nkamba, nga mpe tika nasala sacrifice ya ngai. Ye alobi: "Nazangi motuka te, mais motuka ezali, nasali yango mpo namonaka yango eza mapamboli." Retour na ye, azwi camion, azongi na ye. Mundele alingaka koyoka mpasi te, boyebi yango, eh? Kasi ye alobi: "Bakimbangiste namonaka bango bakendaka na Nkamba na makolo. Tumba Kamba eza mosika." Miracle makasi Papa Kimbangu asalaka na 21, alamusaka mama Dina. Autaka wapi? Na Tumba, 3 jours kutu ya poli. Yango wana biso bato ye na makolo toregretter te, biso toye na camion malgré pasi toregretter te. Nzela ya mabe tinange bazubili ya mfimbu camion kwa dirigesango. Bato ya velo mpe tozali, papa. Et voilà, omoni. Biso bato ya velo, papa. Wili ko e velo liaka mpasi, wili kupedale sabo tukutu liaka rewakale à l'aise. No likambo ya suka, tolobi boye: nzela toyelaki, ngai na kozongela nzela wana, pamba te nzela wana yango ekomema nga te na Kisantu, toke Nkamba. Nzela oyo baza koloba ya Mbanza Tungwa, makambo ya problème ya pont eza wana, moye tokende, sino tokobebisa essence. Komona oke wana, ozongi lisusu, essence ekei. Mais bato oyo bakende Kini, amonaki bavoiture ekɔtaki awa lobi, natunaki bango: "Toyelaki nzela zongo, peut-être wana nde kozala rapide, boke kobima na Sonabata, zongo te na Sonabata." Topekisi te mpo na nzela Kini yango wana oyo tokende Matali soki wapi, kaka oyo ya Kisantu, bato ya velo ata ya makolo bakenda bango, problème eza. Toyokani e oyo bachauffeur bakomi na difficulté: "Ah, tokozongela nzela nini?" Tolobi problème ezali te, oyebi nzela ya malamu, problème ezali te, kasi nde tokomisa bato na kimia. Yango naza kolinga totambola na moi po koya toyaki todindaki mingi. Kolinda wana ezwaki biso temps, mais nzela soki eza bien, problème ezali te. Suffit tokoma na Kin. Toyokani hein? Programme ezali boye. Na ke Nkamba. Sima Nkamba tolobaki likambo ya television. Tokosalela yango makasi. Yango toye kokundola awa. Kambo nyonso ba discours eh, oyo esalaki papa Kimbangu, oyo esalaki papa Mfuma Ndongo, il faut eleka na television na radio. Tokosala bien, tokosala te. Tokopesa bien, tokopesa te. Tutondele. Ah. Imbanza nsanda indikugireke kya kya mpela yubeno lya. Toye kotala awa. Tokende kotala na Brazzaville. Nzambe akopesa biso makasi. Kote moko eza kotikala. Boyebi yango? Angola. Angola. Biso mpo na mbongo te, kasi biso mpo na kowelela milimo ya bato. Oyoki eh? Kaka moke moke oyo tozwaka ya nsinzani, yango tokosalela programme bakambo. Ntango mosusu ezangeli nango, mais tokosala nini? Tata soki alobi kaka wana, yango wana. Sikawa place wana toyebi yango te, ba place mibale batangi toza kokende toyebi yango te, bankaka malembe tukuendanga, bankaka nkinu tukuendanga, oda kuenda nkinu entima di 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 di, oyekangela nwine na kokwa ku muntu sako yango wana ya moke Nzambe apesi biso yango wana tosilisi na kombo misato Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Ojali Nzambe mokili mobimba mokumisa yo, Kimbangu Kiangani olongi mokili. Ojali Nzambe mokili mobimba mokumisa yo, Kimbangu Kiangani olongi mokili. Mon père, c'était un homme, malgré on ne le connaît pas, et que nous considérons que vraiment notre vie, il est mort. Pourquoi? Parce qu'il a fait ce qu'il fallait faire pour plaire à mon Dieu qui m'a mis au monde. Donc je partirai aussi de notre côté vivant. Ndenge Yezu alobelaki. Ya solo, soko tolandi ndenge wana, ndenge Yezu alobaki ete, Toluka liboso bokonji bwa likolo, manso makopesama na biso. E, ntango boluka bokonji bwango, bozala na bolingo, bozala bana na mibeko mpe bozala bana na misala. Ba conditions misato oyo bapesi biso, yango wana nde ekokomisa biso bato minene. Soko tozangi esika wana, tolinga tolinga te, mpasi na biso ekosila te. Tokotikala kaka bele na mpasi na biso boye. Ojali Nzambe mokili mobimba mokumisa yo, Kimbangu Kiangani olongi mokili. Ojali Nzambe mokili mobimba mokumisa yo, Kimbangu Kiangani olongi mokili. Liloba na yo ekoki koleka te kino ekosalema, solo ojali Nzambe kati na bato. Liloba na yo ekoki koleka te kino ekosalema, solo ojali Nzambe kati na bato. Ojali Nzambe mokili mobimba mokumisa yo, Kimbangu Kiangani olongi mokili. Ojali Nzambe mokili mobimba mokumisa yo, Kimbangu Kiangani olongi mokili. Liloba na yo ekoki koleka te kino ekosalema, solo ojali Nzambe kati na bato. Liloba na yo ekoki Ekoki koleka te sino ya kosalema. Solo ojali Nzambe kati na bato.